Ok. Mais uma canção para introduzirmos a nossa mensagem. Estamos lá mais uma vez para transmitirmos agora a palavra de Deus, ou para recebermos a mensagem de Deus para este domingo, daquilo que Ele preparou e colocou na boca do seu servo para o dia de hoje. Para o dia de hoje. Vamos agradecer a Deus e deixar essa palavra na mão dele, que ele nos usa, que essa palavra vem mesmo do fundo de Deus para os nossos corações. Pai, te agradecemos, te bendizemos porque tu és maravilhoso. Pedimos, Senhor, que fala nos nossos corações. É a razão que pedimos que nos dá uma linguagem fácil e um entendimento mais fácil para entender o pensamento que o Senhor quer nos transmitir. Que tudo seja pela graça, pela ajuda do Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém. Ok. Mais uma vez saudamos a todos em nome de Jesus. Mbote pona bato nyonso po bazolanda biso baza na kati ya ligne. Ozosala biso top toteya toujours na lingala. Mais je crois qu'avec le temps tokomeka kosolola même na portugais. On azolinga yo poloba portugais lokola nga ekozala bien. Mais nzambe azwa lokumu parce que lelo apesi biso yango. Tozotala kaka na batelemo na bazotila biso banombre ya bato. Parmi banombre ya bato wana nzambe azopreserve yo na ngai tozala parmi bango te mpe tokozala te. Amen. Tolingaki rapidement tokoka kokota na message na biso kobosana te message na biso échanger te. Tozosala continuité ya message oyo tobandaki na teme na biso tozolobela nzambe ya mimonisaka na batango ya pasi. Nzambe azomimonisama na tango ya crise. Nalingaki osimba biloko oyo nazopesa yo po esunga yo esunga penga. Po nzambe tanga alobaka alobela biso na lolenge moko pe mosusu. Et situation oyo circonstance oyo tozokutama nango ezoservir mpe langage ya nzambe mpona moko mpe mosusu kolandisama oyo oza. Me nzambe autilize moyen moko mpe azotransmettre biso nyonso likanisi na ye lokola abana na ye na ntango oyo. Alors soki message oyo epesameli yo mpe ngai eza plus po tokoka kocomprendre likanisi ya nzambe na ntango oyo biso tozali. Yo ozokota na ligne nzambe apambola yo ozala na biso po eza mpenza l'air oyo eza plus important lisusu mpona kozwa message oyo nzambe azokotransmettre biso na periode ya confinement. Nzambe oyo amimonisaka na batango ya crise aza nzambe nyonso te. Car nzambe moko asali expérience ya kozwa nzoto ayepai na bato, avivre na bato, ayebi bapasi ya bato, ayebi baposa bato. Kaka nzambe wana nde mutu aza na makoki
ya ko se manifester tant crise ezali parce que ayebi nini ezoleka pe nini ezali. C'est comme ça tobandaki kolobela sur la crise et crise nyonso eyaka soki nzambe apermettre ekomela yo nandanga bien soki apermettre ekomela yo c'est que nzambe aza na likambo moko nsima ya crise wana mpo akokisa mpo na yo soit mpo na nga. E crise oyo eye nzambe aza na likambo moko azolinga akokisa nsima ya bato na ye. C'est comme ça na bandaki koexplike eloko oyo me nalingaki kosimba eloko oyo source ya crise selon ngai nakoki kobimisa yango na banzela misato. Crise ekoki koya na nzela ya mutu yo moko bienga moko. Crise ekoki koya na nzela ya satana. Crise pe ekoki koya na nzela ya nzambe. Na partie na episode liboso tant to présentaki crise tozwaki synthèse moko ya livre ba juge kuna tokuti moi sélection ya ba crise pe raison ya crise wana ezalaki mutu ye moko à cause ya désobéissance na liloba na nzambe, à cause ya kozanga kosala volonté ya nzambe nde azalaki promoteur ou bien source ya crise. Et lelo tolingi tomona partie ya mibale ya crise. Crise oyo eza na origine bien source na yango Satan. Satan pe aza moko oyo akoprovoke crise. Etango aprovoke crise wana nzambe pe a permettre yango ekomela biso. Mina lobaki soki nzambe a permettre ya eloko eza na objectif mo nzambe aza nango a atteindre simana yango. Alors sans plus tarder nalingaki to voyager na yo ensemble na mukanda ya Job. Nalingaki to meka un peu koyekola élément oyo ya mibale ekoki komemela biso crise comme Satan na lisolo ya Job. Eza lisolo moko presque bana na nzambe ebele bayebi yango na batangi ya Bible. Eza na bamosusu balobaka lisolo ya Job eza mythe, donc eza solo te. Mais na ba oyo bake plus a musika balobi te eza solo parce que makambo esalama na vie ya Job eza pe na bato bakutami na yango. Bamusu bazalaki na babozwi bazalaki na nyonso bakoza nango mais baperda yango batikala oyo bakoki kotikala. Donc eza na batrait eza na baleson oyo biso tokoki koexploiter. Voilà, c'est cela tosalaki option ya mokanda na Job pour te permettre biso tokoka kota la source ya mibale ya crise oyo tozoko attribuer epai ya Satan. Mais sans plus tarder tokokende na lecture ya texte pour permettre biso tokoka ko avancer malamu. Job le chapitre 1 dans le premier verset qui nous a 20e verset et puis chapitre 2 de premier verset na 8e verset. Mais le col la toza na niveau ya média tokosala penza lecture nyonso te pour natana biso suite ndenge molimo apesaka biso faveur wana ya ko commenter ces textes. Mais ba texte toza nango eza Job chapitre 1 verset 1er ti na 20. Pe toza na chapitre 2 na verset 1er ti na 8. Donc ba texte wana yango ko servir biso pour la deuxième partie na biso il y a un message pour na tina na nzambo ya mimoni saka na batango ya crise. Bible na ngai bien na tradition na ngai ekokolo na sa tradition mibale mais na otanga plus ya portugais ya pété pour permettre biso tokoka ko saisir penser na kotanga kaka je crois tina 8e verset. Après to meka ko commenter ba verset mususu tango to ko continuer. So tango mokanda na Job chapitre
1, premier verset, na 8e, Bíblia do Biboio. Na terra de Uz morava um homem chamado Jó. Ele era bom e honesto, temia a Deus e procurava não fazer nada que fosse errado. Verset 2. Jó tinha 7 filhos e 3 filhas. 3. E era dono de 7.000 ovelhas, 3.000 camelos, 1.000 boi e 500 jumentas. Tinha também um grande número de servos. Enfim, Jó era o homem mais rico de todo o Oriente. Verset 4. Os filhos de Jó iam às casas uns aos outros e davam banquetes, cada um por sua vez. E as 3 irmãs eram sempre convidadas para esses comessem e bebessem. 5. Quando terminava uma rodada de banquete, Jó se levantava de madrugada e oferecia sacrifício em favor de cada um dos seus filhos. Para purificá-los, Jó sempre fazia isso porque pensava que um dos filhos poderia ter pecado ofendendo a Deus em pensamento. Verset 6. Chegou o dia em que os servidores celestes vieram apresentar-se diante de Deus e o Senhor o Senhor e no meio deles veio também Satanás. 7. O Senhor perguntou: de onde você vem vindo? Satanás respondeu: estive andando numa volta pela terra, passeando por aqui e por ali. Verset 8. Aí o Senhor disse: você notou meu servo Jó? No mundo inteiro não há ninguém tão bom e honesto como ele. Ele me teme e procura não fazer nada de mal que seja errado. Que seja errado. Toba que se deve ser potoco algo completo. Tina diz. Satanás respondeu: será que não é por interesse próprio que Jó te teme? Tu não deixa que nenhum mal aconteça a ele, a sua família e tudo o que ele tem. Abençoou todo o que Jó fez e no país inteiro ele é o homem que tem mais cabeça de gado. Palavra do Senhor. Beli Lubana Nzambe. Tolinga ki to telemawana poto koka ko avancer parce que ba texte na biso ezali. Tozui texte oyo vraiment pona to koka kotalisa source ya crise na vie ya mutu. Ezaka mabe mutu asali te. Mais source ya crise ndenge nazotanga Bible nakoki ko comprendre eza na ba nzela misatu bien ba source misatu oyo ko produit crise na vie ya mutu. Comme na lobaki mutu ye moko na etamboli na ye pe bizaleli na ye akoki kozala source pour la crise ya vie na ye. Pe na lobi Satana akoki kozala pe source ya crise pour la vie ya mutu. Pe ya misatu Nzambe akoki kozala source ya crise pour na mutu. Mais na deuxième partie na biso tozolobela Satana lokola source ya crise ya vie ya mutu. Lisolo totanga sokolandi yango eza vraiment impressionnante parce que bazolobela personnage moko
oyo aza na vie moko mutu nyonso akukaki kolula pe kozela a vivre lokola mutu oyo. Na verset premier ya mokanda na Jo ya chapitre 1 bazotalisa biso état spirituel ya Job. Do bazo présenter biso mutu moko oyo aza na ba qualité oyo nzamba azozela mutu azala nango na se na moi. Obi soki nzamba aza kozela biso bi azelaka biso azela biso amona biso na ba qualité oyo Job aza nango. Bato oyo bazotambola na boyenge beni, bato oyo balingi solo, bato basala effort bakweya na mabete, batambola na mabete, basala mabete. C'est ça likanisi ya Nzambe pona biso. Yango nde eloko Nzambe azozela pona biso. Et verset premier talisi biso état spirituel ya Job. Pe verset ya mibale ekolakisa biso famille ya Job. Mutu nyonso fala beta maboko pona famille oyo. Nzambe apesi ye 7 bana ya mibali, misato ya basi. Et eloko nazo observe na kati ya bana wana bazalaki uni. Do bazalaki bana oyo te bazovive na sabo kabwani. Mais famille moko ya kokangama, famille moko ya bolingo. Ils ont reflété bon Nzambe kati na bango. Et souci à papa nyonso, souci à couple nyonso, azala na famille, lokola oyo Job azalaki na. Et makambo les a exprimé justement na partie à 7 ans bazoloba. Chaque fin de semaine bazalaki kokutana na libota. Semaine bakutani na ndako moko bamemi bandeko na bango basi. Semaine wana bakutani na ndako moko bamemi bandeko na bango. To baso vivre na bomoko en harmonie. C'est quelque part Job azalaki parent moko exemplaire. Ou azalaki ko instruire bana na ye pe azalaki ko préparer lobby ya malamu pona bana wana. Et ce que l'on a une étape wana na verset 3 bazo relater biso et partie musu social ya Job. Kuna bazo talisa biso bozui ya Job. Job azalaki prospère. Mais to ba te muta pasi muta nzala te. C'est ça le terme tam biso tizami. Aki muta nzala te. Alaki mozui, ceux qui balobi ba convertir bozui à Job, donc aza millionnaire. So ba convertir dans une attaque actuelle tozali aza ki millionnaire. Aza ki millionnaire. Et Bible so continue ko tali sa biso. Aza ki na basali et puis na contre wana oyo azalaki na rien. Mutaleka ki azate. Donc yazaki bamba riche donc azalaki mutu na kati mboka. Nanda un peu ba détail na zo pesa. On comprendre place to kokoya. Aiza place mo rezo introduire biso pour to ko comprendre message ni Nicolas zone na perception. Et au comment na Job azalaki fainéante, négligente. Quel que soit besoin azalaki nango, quel que soit ba moyen azalaki nango, position sociale azalaki nango. Au départ tout mon état spirituel naie, c'est quelqu'un ou azalaki na ba critères spirituels valables au nzamba zozela. Et ba écoutez les habitudes na partie assez même ba na netan bazo sala ba rencontre na ba sala ba fête wala. Job azalaki préoccupé, yemoko azalaki intercesseur, sacrificateur. Pour na ko implorer mawana Nzambe, pour na ba na ye, ndenge bazako ke no kosangana, peut-être
azalaki ko supposer peut-être moko na bango ko kanisa mabe, moko na bango ko sala mabe, moko na bango ko kwena lisu. Et ko benga kana nzambe tika ngai nalela mawa nzambe pona bana. Oh non non non, c'est fantastique. C'est fantastique. Surtout côté na monde lelo ko loba tout simplement ma parents baza négligent, c'est pour cela ba fongoli ba porte. Ma bekota na mabota na bango. Mais Job a dit que ta porte était pour porter kako kota ma be na famille na ye et ko memele soit crise na famille na ye. Job azala ko veiller si ba porte wana. Azala ki ko bondela suite à comportement ya bana soki ezala ki pété yango comportement mais soki ba ko salela. Hier azala ko prévenir déjà ya ko ebisa nzambe azala nzambe mawa. Non non non, c'est merveilleux. C'est merveilleux. So lelo tokoza na ba foyer ndengwana ya bato bazozwa souci ya ko bondela pona mabota na bango pona bana na bango. Non non non. Je crois que toza na ba foyer beaucoup fantastique. Mais cela n'exclut pas crise ya. Landa ngai. Bible totalisa biso à part yango soto kimi mbang toke kwa na verset 8 Nzambe asangani na bana naye awa nalingi to comprendre eloko moko na kati ya texte oyo parce que situation eza na ba monde mibale toi na monde spirituel toi pe na monde physique ya biso terre. Job azosala makambo azosala ngwana mabele comme mutu azoiba nzambe na kata bonzambe na ye autosa nzambe na kata bonzambe na ye ausela nzambe na kata bonzambe na ye azomema libota na ye kati na bonzambe kolandisa maposa ya nzambe. Mais na monde esprit epai ya nzambe kuna lisusu eza na situation moko etelemaki kuna. Situation ngo ebandi ndenge nini na verset 8 Bible lobi na verset 7 Bible lobi nzambe atuni Satan. C'est Satan ayo beta tour pa nzamba zali. Mutako tunes ke nzambe bakutana apena Satan. Oui. Bakutana. Ometuna ndenge nini na explique aussi ma. Ko sambrouiller na ngote. Est-ce que bayokana te me bakutana. Ada na Bible bala sa biso bakutana. So lina longo l'équivoque, pose à la calme na matéria. Bible azobenga ye, il est notre accusateur. Donc yenda funda biso pa na nzambe. Se akutana na nzambe pa funda biso. Poso ba kutana ta funda biso ndeni. Toka na parenthèse wana to avancer. Bible lobi nzamba tuni Satan. Outi wapabi na outi ko yenga ko tambula par-ci par-là. Yo kasi konzambe. Nengo tamboli wana. Est-ce que mon serviteur n'a pas été? Là, na baloba. Tala. Na bonde la bande ko belé sur na zolo bela eloko yo. Ko beta tolo c'est moi qui est le serviteur de Dieu. Tika nzamba témoigner. Le vrai témoignage, c'est Dieu qui le donne. Ce n'est pas parce que nous avons foule, parce que nous avons combo, parce que nous avons biloko, parce que nous avons château, parce que nous avons petit porteur. Non, ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Yesu ya biso anankolo. Alobakite naza serviteur de Dieu. Alobakite bon. Mais le ciel était ouvert et quelqu'un a témoigné pour lui. Alors, voici mon fils bien-aimé. Bien-aimé, ça s'appelle Ami, tous les témoignages à l'icolo. Et témoignage, on est outil à l'icolo. Jo, baye bien le côté nassé. A au bunda la ndenge nini ya ko stabiliser famille ndenge ya ko sala makambo femme. Mais nzamba o témoigner liboso Satan. Abi on moni serviteur na ngai te. Oh, nzambe tsanga parmi ba serviteur wa. Kako bazo réunir ba condition yo za nango bosenga. Babanga kayo.
batambola na solo basala effort bakoya na mabete bangola nzamba zo témoigner comme Job alobi omoni serviteur na ngai te kuna na se yoka maloba na nzambe na verset 8 ye oyo abangaka ngai alukaka asala mabe te akwea na erreur te Jésus. Voilà serviteur o nzamba zo témoigner mutu azolinga tambola na kobanga nzambe mutu azolinga akwea na mabe te mutu azolinga asala volonté ya nzambe c'est lui qui est le serviteur de Dieu. Mais bien aimé, ceux qui ont commis na makambo oyo oza mutu alibaku malamu nzamba o déclarer yo poye mutu ayebi biso malamu mais eloko esalaki bien te pa satana po nzamba déclarer Job serviteur na ye oyo abangaka ye bezala misu babanga ye te oyo asalaka effort akoya na mabe te oyo atambolaka na boyenge beni c'est que trois biloko oyo ezala ba serviteur mosusu bakomplisa yango te mais lui dit mon serviteur Job Satan boyi kombo wana obi kombo na liboso ezalaki ya Satan tanga zaki na komba Lucifer Dieu l'appelait mon serviteur parce que yemu dazalaki na poste ya so ya perfection ya ba louange pe adoration du Seigneur qui n'est pas nzambe et nzamba écarté et Satan ayoki su kombo wana na munoko nzambe mon serviteur ezala kwa kotumbola Satan et Satan akwa ko kanga munoko te abisi soki yozo benga ye serviteur na yo atambolaka na boyenge beni atambolaka na kobanga yo asalaka fora asala mabete parce que opambola ye bien aimé na lingola ndeloko nazo kende kwa lisolome na kende kwa eloko moko za makasi ezala ba discussion moko esalamaka Satan akende kuna pona kwa kize biso a défense batuni yo ebite nga pena ebite et décision wana a des fois soukaka na ba résultat oyo à cause ya insistance ya mayele mabe ya Satan alobi na nzambe azobanga yo po yo pamboli. Vous voyez comment les choses sont. Et bato mosusu nzamba ko pambola bango po bazobanga nzambe Satan n'a pas okende kuna lobi la même chose et après nzamba Satan a osenga pa nzambe nzamba botola yo nano lipamboli wana po batala soki yo o continue ko banga nzambe o continue ko sala mokana nzambe o continue ko banga ko sala mabe et nzamba ko tika tambo atika bolumbo no pe monani ozongi mopagano okomi soki ndengeni osali soki ndengeni parce que ndengo zalaki ozali susute parce que loko bana opesa force ezaki biloko nzamba pesaki elanda lisolo posa ya Satana ezalaki destruction ya Job mais nzamba azalaki sur na Job ki azalaki serviteur na ye nzamba tatonaka te bon on azomona lokola za serviteur na te nzambe te nzambe soka déclarer serviteur na yo oza pena serviteur na yo et na lingi nzamba déclarer yo oza serviteur na yo et ezala na maloba te mais ezala solo parce que zo convaincre nzambe ya solo zala mosali na yo et Bible lobi na kati ya discussion wana Satan azo senga prérogative pa na nzambe po nzamba longola lipamboli na ye nzamba ebisi bon elo yozo bananga wana nana tango sala ngote mais na pesi yo permission yoka landa lo na lobby nzamba bia pesi nini permission ndenge bisa mutu mo azobanga o azotala télévision azotala to ya ba mort mutu ayoki ona oja yenda batu pe bakomi koma affecté akomi ko banga akomi décontrôlé na biso ko banga te
eloko moko te kokokoma na bomoi na yo soki nzambe a permettre yango te. Satan aza 1000 fois Satan, mais akokaki ko simba Job te soki nzambe a permettre te. C'est pour cela azoluka permission et pas na nzambe. Nzambe abine kende na permettre yo o simba biloko na ye. Landa bien. Landa bien, bato bazo bank sa yo ba oyebiso makambo ebele. Vi na yo ezaka na maboko ya batu te. Vi na yo vivaka pona ba circonstance pétante oza nango te. Mais vi na yo eza na maboko ya nzambe. Soki likambo ekokoma ekosalama na bomoi na yo, nzambe il faut, eza impératif. Nzambe il faut permettre. Soki a permettre te, bien aimé, zana kimia. Zana kimia. So nzambe a permettre na fiki tokufa. Et bien, ça a été. Mais ça, tu as fait l'honneur ça. Et c'est comme ça qu'il y a vie, il y a Job. Job n'a pas belle discussion sur les canaux. Au cas où Satan a combo. À sa camarade était. Alinga payoté. L'anda li solo. Nous avons permettre Satan. Ce qu'on quitte dans verset 14 et 18, il y a Job chapitre 1er. Place au monde à Satana, aza mabe, amuningate. Ba permettre à simba biloko à Job, ma simba Job te. Bien aimé. 24 heures, journée moko. Pour la Satan, il est suffisant de détruire yo totalement. 24 heures pour détruire yo totalement. So zomina ba verset 3, tambazolo bela. Verset 2, 3, tambazolo bela. Bana ya Job, ba lobela. Bozu ya Job, bilo rebelle. Mais pour na Satana, na pouvoir zanango, na makasi zanango, amona ki on eza mission na osala mukolomo. Mukolomo mi balete. Pour son abina ba jour, nzamba ko ya changer idée. Il faut ça la jour mort. C'est comme ça au monde dans le chapitre 1er, la verset 14 à 18. Mukolomoko Satana a massacré, a détruit nyonso ezaki à Job. Ce que j'ai Bible na yo, au moins à partir avec 14. Si maya makambu wana ko salama na mwatangu wana, Bible lobi boye, veille un messager à Job. Mutu liboso ayepa ya Job. Messager liboso ayepa ya Job. Messager wana ekoyebisa ye boye. Non, verset 13. À verset 13, on doit connaître bien. Dans 12 balobi, o Senhor diz a Satanás, pois, faça o que queres. Aliás, o que quiser com todo o que Jó tem, mas não faça nenhum mal a ele mesmo. Então Satanás saiu na presença do Senhor. Wana 12. Akobi mazobi matango azuika ka laisser passer, tango azuika autorisation, tango ba pesier ka permission. Na 13 balobi, um dia, enquanto os filhos e as filhas de Jó estavam num banquete em casa do seu irmão mais velho. 14 balobi, sangue bandiko mata. Sangue que para Jó, baque o epsa Job. Bible soko kiti na verset 16, balobi, enquanto ainda falava muito ali bozo tanga bandaki na nkoloba mutu mususu alandi.
soki na verset 17 balobi enquanto ainda falando, donc oya misatu tanga zoloba mususu susu aye. Na 18 balobi enquanto ainda falava veio outro e disse, donc mensagens oscilatés. Donc bato bazoya na ba information successivement. Ezalo ko la patron za na bureau na yo, mutangana oteka mai ayena ba rapport ya mai autoteka. Mutangana oteka ba gaz ayena ba rapport ya gaz. Akina oteka ba gâteau ayena rapport ya ba gâteau. Donc ce que ça mbongo sepela pozo ba déjà bango so bazoya ba mbongo. Donc ozomona que te quand même et wawezo salama. Donc nazoteka bien. Mais ça n'a sens à koteka bien te. Ya ko somba pe bien te. Mais alaki ba nouvelle triste. Mutali boswa ye abi bana no pa bazako lia pa bazako mela. Na ndako andeko na bango mupepe moko ye e buki ndako bana no nyonso moko tabiki bango so bakufi ba mire ko yini bango. Wana tanga zo silisa nanu kolobate abi kuna patro na olesa ba ibole na yo e mona na ba filiste ba ye kuna ba ye ba memi bibwele nyo so bakena. E sila kite mususu aye alobi epai ba nyamano musu ya nini bazalaki malade moko ye kuna ebomi bango nyonso. Bien aimé solanda ba information. Nani aza provocateur ya crise oyo et ya Satan. Pour na témoignage nzamba pesaki pour na Job, bien aimé nzamba ko témoigner yo beta maboko. Mais yebaka yana mutu mwazo sepela te. Na témoignage nzamba zo sala pona yo comme on est Satan. Yango batu nyonso baza élevé na dignité. Batu nyonso nzamba zo sala kombo na bango. Batu nyonso nzamba opesa bango. Satan a sepela na bango te. Enzambe Satan a koluka a provoqué situation moko pour crise ya na vie na yo. Et crise wana tango ekoya bien aimé soki bonzambe ezali ekoyebana. Soki pe bonzambe ezali te ekoyebana. To pusana kuna. Tango ba pesi Job rapport ya situation nyonso au mona na chapitre 1 ya Job na verset 20 na verset 22 na lingi to mona ba verset wana verset 20 tina 22 Bible lobi boy. Então Job se levantou e, em sinal de tristeza, rasgou a sua roupa e raspou a cabeça. Depois ajoelhou-se, encostou o rosto no chão e adorou a Deus. Quelle altitude! Quelle altitude! Bien aimé, bana bakufi bozwi nyonso eke na mai soko olingi osala histoire po koma place Job akomaki eza travail ya mokolo moko te ase sacrifiaki asalaki misala ebele mibele po aprocure biloko ya zwaki. Mais na mukolo moko kaka nzamba permetaki Satana asimba biloko na ye nyonso esilaki. Mais balobi Job apasoli bilamba. Sima koyoka makambo wana nyonso atika na eloko te apasoli bilamba alongoli suki na mutu. Pe ami bwaki na se abandi kotonda nzambe. Non, nzamba témoignage pamba te. So nzamba baki aza serviteur na ye, aza serviteur na ye te po apesa ki bandako, po apesa ki bibwele, po apesa ki bana, po apesa ki nyonso. Mais Job azalaki serviteur ya nzambe sans intérêt. Nzamba azolinga to poussa ne pas na ye sans intérêt.
lelo bakangi ba porte ya ba église, bakangi ba porte ya misala. Bamsu bazali ko ya na église pona ko se exhiber. A komi lakisa. A lakso ya zanango. Siko nyonso wana nzamba tiango pembe. Alingi ya mona yo soki ozakaka. Authentiquement, oye a déclaré. Et Job alobi awa. Apasoli bilamba. Et mbakomi kitisa mawakati na ya longoli suki. Amibwaki na nse. Abinzambe. Lokumu nkembo masanjoli. Ezonge pa na yo. N'habitez ce Paul pas prendre na Job. Paul ndazo yebisa biso na tour na yabi na circonstance nyonso to pesa lokumu nkembo epai na nzambe. Yende abakisi koloba tout concourt au bien de celui qui aime Dieu. Et Job azaki na contenu au kati na ye. Et akoya ko confessa ngona maloba na ye. Plus tard, na verset 21, tango mibwaki na se, abandi ko kumisa nzambe, na verset 21 lobi boy. Nasi nous, sem nada, e sem nada vou morrer. O Senhor deu, o Senhor tirou. Louvado seja o seu nome. Oh non, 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 c'est très fort. Et ça très fort. Job azalaki ko reconnaître quel que soit azalaki na bana wana 10, quel que soit azalaki muto na société azalaki na top, quel que soit azalaki na bozuya koko zanango, mais Job azo reconnaître que ngai Job na kota na mokilio na kota na eloko te. Elamba liboso na lata mama na ngamu tazipanga. Doso le na kola tabilamba eza na kombo na kozala ona zali bat bako kumisa ngai. Bat bako mona za na bozwi na za na nyonso me ngai Job eloko na yebi na bomo inanga na tikala kokota na mokilio na eloko te. Pe nazo yeba mkolomo na ozonga na eloko te. Quelle réflexion. Ceux qui te comme à niveau à comprendre que to kota na mokilio na eloko te, to yana eloko te. Alors les sengela qui toka ngamana nzambe na bosolo na intérêt te. Parce que mingi bazana nzambe par intérêt. Yokande tozo mituna. Likambo so esilite to suka wapi? Likambo so esilite to suka wapi? To suka wapi? To uta wapi to suka wapi? To suka na liwa. Alobi to uti kuna na liwa to zonga na liwa. To uti na mabele to zonga na mabele. To yaki na eloko te to zonga na eloko te. Raisonner ba elio sango oyo bana bakufi musala ekufi nyonso esili nasi mutasuka omikomela te. Eloko liboso ko beto eza thrombose. To kaka AVC mutatengami. O azolo bali susute. Parce que esika motema no ezali, pardon, esika biloko no ezali, esika motema no ezali. Esika bomengo no ezali, esika motema no ezali. Yo tsaka motema na nini? Na biloko. Biloko yo décevoir yo. Mais sengo ba oyo batieli nzambe motema. Ata lelo bakomi putulu. Lobi nzamba otelemisa. Parce que za nzambe oyo azwaka na putulu pe atomboli. Job mutalobi maloba oyo. Na verset 21. Non, maloba les qui très fort. Na botami bolumbu. Na kine lokote. Na kozonga pe na lokote. Pour na ya na lokote. C'est vraiment fort. C'est vraiment fort.
Dans verset 22, Bible lobby, na nyonso ekomelaki Job. Na crise à liboso. Donc Job a souffert 2 fois crise. Asumuki te. Tanga verset 22. Babi na nyonso ekomelie a pesi nzambe faute te. Job asumuki te. Combien na biso to sumuka? Nzambe, pourquoi permettre makambo? Pourquoi Nzambe? Pourquoi? Pourquoi? T'as la question de tout dans Nzambe. On dirait biso de topé sakaye musala yende mwana musala na biso siko muta tuna. Pourquoi Nzambe asali boy? Fala sala bote pour na biso que fala sala. Mais Job a tout nité pourquoi? Abi na yebi na yaki ne lokote na ozonga pene lokote. Oh, c'est fort. Tolinga Nzambe pona biloko te. Mais tolinga Nzambe po asali biso faveur ya kosala biso na lilingi ne pe kokoka na ye. Pe tozala au service na ye. Bible lobi na chapitre 2 na verset ya liboso. E vindo outro dia. Donc mukolo wana na makambo nango oyo Job asengaki epai ya Nzambe esalami, mais Job alongwe liboso na Nzambe te, atikali fidèle na Nzambe, akangami na Nzambe. Et na chapitre 2 balobi adversaire loko aza motema mabe. Azoluka kaka vraiment apengwisa. T'as bien aimé? Ce qui est la situation ya boye comme elio. Cause la précédé. Pour projet diable pesali. Diable soit tellement pour ça le mabe projet zali o longwa la présence en Zambie. O longwa kozala ya Nzambe. O bayaki pa na Nzambe na intérêt. Si ba longwe na ba. Et puis ça va être sans intérêt. Nzambe za lokumu. Tozwa gloire, tozwa te gloire. C'est comme Job. Toi quand est l'autre côté, tu peux tozonga na biso na l'autre côté. C'est pour cela plus quand on est en Zambie, plus pesa pour moi pas en Zambie. Dans chapitre 2, lisolo ane zongi sur Satan zongi. Bakutani na Nzambe. Bible lobi Nzamba tuni elisusu. Nzambe pe ndere matumbolia. Nzamba tuni elisusu. Satan. O tu abe na utuka koyenga bi omoni serviteur na ngai te Job. O ya banga kanga tosa kangai akima kamabe. Tala maloba mususu o santi na kati mena na ko tchola donc Nzamba zo tchola Satan. Obi Nzambe tanga tchola Satan za la contre yo. Père Luka façon moko soko zalaki pembeni ne Bible lobi azalo kola lion azo rode azo luka nani a dévoré do so bimisika moto azuyo apanza yo. C'est comme ça. Yo ka réaction à Satan abio Nzambe. So azo continuer ko banga yo parce que otikeli santé. Yo comment il m'a bien. Abi parce que tu es en santé. Et là il faut sala au permettre à toucher les autres. Donc même santé na yo ana Satan a jaloux na yo. Ah c'est la même la santé na yo te. Donc alingio comme même muku wa likola mikuwa. C'est comme ça pour ça Satan. Na verset 7 na 8 Satan lobi boy. Aí Satan saiu. Non, na 6 lobi boy. O Senhor diz a Satanás: pois bem, faça o que quiser com Job, mas não o mate. Donc tango asengi asimba Job Zambabi sala nyonso ko sala bi sala me ko bomete. Équation pour na Satan na projet oyo.
Alors, na 7, Bible lobi Satan a la présence en Nzambe. Et a sali que nzoto ya Job et comme on a pota. Là c'est pela on a on a porté ba chaga donc ba ulcère ba pota moko insupportable. Pour que tu aies ferida zo horribles. Donc potango électé pour na talango ça ba potam soko talango donc oya Job ezaki a sombre parce que yemoko diable azalaki opérationnel pour te akoka ko soigner nzoto a Job donc a traité comme ndenga ko traité pour a eu permission donc nzambe mta permettre s'il vous plaît Satan mta sala nzambe mta permettre. Balobi ko bandana makoloti na suki ya mutu do bamba pota ya modèle moko oye komisaki Job po nzoto esopa na maite omona zo ba poussière a moto azo ko bamba na ba pota ezalo ko tanto ki bana mikeso ozoki ozwi mabele okangi na pota wana po pota makile elekate do ba pota ya Job esali ke Job a no fanda na putulu donc azu putulu ya moto ya ba poussière wana o esila kana moto ao bamba na ba pota na ye pe soki ayoki mukusa na nzoto il faut utiliser ndambo ya mulangi ne basani ya mbele wana bukana donc yango nde banda ko servir po abanda ko nguluta na nzoto po asoulager ba mukusa ba douleur. Quelle dimension il y a crise? Deuxième série à crise. Et ça, le quoi la chico, ba confinement. Et ça, la crise, monsieur Goya. La crise, on a la dimension la première. Parce que la Bible est lobby, ça n'a biloko et koya koleka oyo, tout le monde en a un bani. Et na lingi yo ça la confiance non na biloko te. Mon ça la confiance n'est pas dans Nzambe. Na obangi sote, na oyebiso makambo ezali. Makambo ebele na bana oyebiso kala, bana oloba ah, eko sala mabe ko oyele tie yemti mobi. Bana na botama, makambo boyo, mbala boso na mona makambo ngo eza pona mbala liboso ezalaka nante. Mbala na ngonde za yango batu bazomona yango. Metango zomona biloko yo. Kokitsa mutu te tala liboso. Ezana mutu moko ayebio, ezana mutu moko alingaka yo. Azo permettre makambo e salama pour yo changer attitude na yo. So ko sala ki confiance na biloko, o longo la confiance na biloko, o sala confiance e pas na Nzambe. So ko sala confiance e pas batu, longo la confiance e pas batu, sala yango e pas na Nzambe. Ce n'est pas en vain Yesu ayaki, ce n'est pas en vain ayaki alataki nzoto. Ayaki po azo esika na yo pe esika na ngai. Melanda, si mama kambo nyonso ko salama, nabaki nyonso o Nzambe azo permettre, si manango Nzambe ana bit moko ya ko atteindre, moko ya ba bit sima ya crise, Nzambe alingi ayeba nani oyo azaya ye, nani oyo atielaka ye motema, nani azana boyebi ya Nzambe. Wana eza para liboso o Nzambe azolinga yeba pa mutu na bito Nzambe azo poursuivre pe sima na yango ye moko Nzambe ana makambo azana ngo po asalela mutu oyo atie kondime pa na ye, mutu oyo azana connaissance na ye, mutu oyo asali confiance na ye pa na Nzambe. Landa texte na biso na verset 9 p 10 et place okoya ko sala découverte ya moi Job parce que kuna na bandeli kuna totangi masolo balobeli moi Job te bayeka kolobele à partir ya verset 9
c'est Job te moi c'est Job azoye banaka sikoyo. L'épisode de l'Obana portugais azalaki na zengorda. Ya ina oliana komela. Mais sikoyo kolena komela eza susute. Botikali na mobali peut-être yim ta koza la séquence asuka. Espoir asuka. Mobali yango sikoyo. Oda vanda na fauteuil place na vanda sur na fauteuil ta comme vanda na mabele na putulu. Quelle dimension il y a crise? Quelle dimension il y a crise? Basi boni bakotikala na mibali na bango na tango a crise. Abazo présenter biso moi c'est Job na verset 9. Bible lobi boye. Il y a mulher de Job, a mulher dele disse: Você ainda continua sendo bom? Amaldiçoa a Deus e morre. Eu que aconselho a senhor. Crise yaka ko revele bisonzo kabato. Vraiment tu aiba na crise. Tu aiba na teso yo latimwa nini costume kozala sa climatiser, ozala mutuka bani tout ça, ozoteke zo kende bien bani tout ça, mais quand il y a rien. Et puis c'est grave. Hein? Kolobate, tout ça lobate mutu azalaki nango, te azalaki nango te, azana crise te. Pas azalaki nango te azalaki na crise. Siko oya azalaki nango, mazana nango te. Bako seka kukumisa nzambe na kati église ya kosala nzambe bazelo wana nyonso. Nzoke ezalaki na motif moko. Siko après ko retirer motif wana, mutu abimisi face na ya bien. Moi si à Job, yokanga bien. Job to tomoni na chapitre 1er abangaka nzambe atamolaka na boyenge beni asalaka effort akoya na mabete. Job azalaki intercesseur ya bana na ye, ya ndaku na ye. Na ebite sozo imaginer nanga, est-ce que moi si na ye pe akoyeko zala ya modèle oyo? Na ebiso na ba parenthèse amuke. Tout serviteur n'est pas égal à tout serviteur est égal à moi si na été. Mais moi c'est pas égal à mobilité. Il y a de vrais serviteurs avec des femmes difficiles, compliquées. Donc en parenthèse. Mais avec l'autre la qualité à battre. La période de la crise. Deuxième dimension de la crise est qu'on révèle biso Muninga, oyo bazalaki ko kabola vision na Job, moi sinaye. Muninga na ABC Job, abi muninga. Ngana okamo soko otikala kaka sembo na nzambe. Na okamo soko otikala kaka na mukano na nzambe. Na okamo soko otikala kaka mutu malamu. Na itawo yo komi nzoto etoboki yo pasuki yo komi loko papier yo komi loko do tika so loko atina te na mboka nana kotala yo nana komona yo nana koloba na ba camarade nyoso bakei mwana mobali loko malamu yo sala ngana zo pesa yo comme conseil finga nzambe kufa mauvaise conseillère nzamba pesa au moins ça lo lengote. Oya ko sepela non atangwa pasi pardon atangwa bisengo mais ako peso conseil à mabe natangwa pasi. C'est le même moi ça koloba na yo lokolo zana ngo sute kendo lukakisi kendo lukanganga simba poto zwa kaka moi c'est mabe mwana kasa satana aya okotana ndaku na yo. Mais Zambalobi, Job a serviteur nanga. Bien aimé, Zambé sera témoigné au penza. Et Bible lobi, na verset 10, yoka réaction à Job. Job a lobi boy. Você está dizendo uma bobagem. Ba portugais ba ndeko na biso na ngam kuna ya mayo ba brésilien mto ba bobage donc soto zongi na langage na biso
Toloba makambo bato maboma baloba. Oui bato maboma. Tali boma libosali kana fulu ala takate, asukula kate, donc asa déraisonné. Donc mutako loba makambo ndengo wana il faut ça liboma. Il faut ça liboma na kati ya crise. Oloba natika nzambe, nakeno luka bakisi, natika nzambe, nakota na nzela lokuta, natika nzambe, nakufananga. Oh mon Dieu. Mon Dieu, quel genre à conseiller? Job a classé na mulongwa batoma boma. Tradition monsieur Lobi. Zoba. Alobi makanisi ya buzoba oyo zwili yango wapi. Makanisi ya buzoba. Yangai na tika nzambe. Bien aimé, somme dans un tika nzambe a opeso makanisa bazoba makanisa batoma boma. Pe une fois à liboma. Pe zoba. Paul alobi boya na ba Romain. Nini ekokabola ngai na bolingo ya nzambe. Nzala. Malade. Kozanga. Kufa. Ubi makambo mokili oyo. Bien oye koya. Abi bolingo nzambe eza makasi koleka biloko nyonso oyo. Ha. Bolingo nzambe eza makasi koleka biloko oyo. Nazo sepela na verset 10. Pona ko compléter ba idée ya. Ko commenter pardon ba idée ya Job. Tango azo réagir na makambo mwasi na lobi. Alobi makambo zoloba ya bato maboma. Job azozongisa esiko yebisa eboy. Alobi soki tokozwa epai na nzambe biloko ya malamu. Alléluia. Soki tokozwa biloko ya malamu, pardon, soki tokozwa epai na nzambe biloko ya malamu. Pourquoi tokoki ko sepela te bien tokoki kondima kozwa te oyo ya mabepe euti epa na nzambe. Naibisaka bandeko malebele. Soki oza penza mwana na nzambe, yokanga bien. Soko kuta na problème, kutala na satana te. Oh, noko na biso wana, oh koko na biso wana, oh bakisa wana soko bakisa. Mwana na nzambe oya pesi vina epa na Yesu. Vina yeza lisusu na contrôle ya bato ya mokilité. Vina yo ekomi kati na Yesu, Yesu na tata na bisika bileki likolo. Landa bien lo na zina yebisa yo. C'est que loko ekoki ko komela yo na vina yo. C'est que nzambe nde nta permettre et comment. Alors so ina ozana problème, so na kozala ne loko akosenga bien ya ko revendiquer na okende pa batute na kepa nzambe. C'est ça penser à Job. Job makambo ni zemanda okomela ya zomona na ye kutu satana te. Job azomona nzambe. Yango na tentative à liboso ya crise komela kiye alobi na yaki ne lokote na kozonga pe ne lokote. Donc so nzamba azui bana, azui ba bien, azui nyonso. Donc c'est pour dire yende mta pesaki, yende mta zui. Na deuxième tentative, ya crise. Tango malade zui nzoto na ye. Moi c'est tango azo pesa ye conseil oyo. Ya kotali sa position ya ye mwasi par rapport à la crise. Job atali si ye position na ye. Et na position ya Job ayebisi ye boye. Soki toyebaki kozwa biloko malamu epa na nzambe, pourquoi pas tokoki kondima pe biloko mabe
Koute pa na nzambe. Donc a classé Satan te na kat quel que soit Satan aza na kati ya programme wana. Aza auteur na kati ya programme wana pote ye akutama na etawa ko kokutama. Mais Job aza ki koyeba ke oye komeli ngai nzambe nde muta permettre. Nzambe nde muta permettre. Et na partie ya suka ya malobane ya lobiboyo. Ainsi, apesar de tudo, Job pecou nenhum dia. Job não pecou, nem disse uma palavra contra Deus. C'est comme ça na diz. Na nyonso wana Job assumu que te pe alobi maloba moko te contre Nzambe. Na période tole qui s'anazo si sa awa. Na ba crise tole qui sa. So muta komeli nga la page na nga na ibisakaye. Toza bien pour Nzambe aza na contrôle ya nyonso. C'est ça. Ba donner mingi na pesaka. Ndenge ni bino kuna. Te biso toza bien pour Nzambe aza na contrôle ya nyonso. Toi na mutu aza na contrôle na biso. Toza bato te bazangi direction te toi na direction. Pourquoi Job azoloba makambo yo? Parce que Job azalaki na foi. Azalaki ko croire na Nzambe. Alaki na confiance pas na Nzambe. Bien aimé, crise et ya capote et mesuré. Kondima na biso. Crise et ya capote mesuré confiance na biso auprès de Nzambe. Kotala si réellement toza na confiance totale et pas na Nzambe. Crise ya kandengwa. Il y a une crise qui est là. Mais non, il y a un conseiller qui est là. Et Christ a détecté piso si réellement tu as une connaissance en Nzambe. Mais l'autre qui a mesuré ce que tu as Nzambe, c'est la crise. Dans le verset moko, Job chapitre 19, verset wana. Job chapitre 19, verset 25. Et l'homme sous crise ya osala pa na biso ya mwana. Dans Job chapitre 19, verset 25. Ce n'est pas en vain. Job azoloba makambo wana epa ya mwasi na ye. Liboso alobi na yaki pamba na mokili. Pamba. Na kozonga pamba tango na okufa. Nzambe mutapesaka mutazwi. Na deuxième étape ya crise na ye, abina mwasi na ye boni makanisi ya bato ya maboma. Boni makanisi ya bazoba. So toyebi kozwa biloko malamu epa na Nzambe sengeli tozala pe ya kobongama pona kozwa biloko mabe koute epa na Nzambe. Bible lobi apengwi na eloko te, apesi faute na Nzambe pona eloko te. Pourquoi? Parce que Job azalaki na connaissance ya Nzambe. Nangana sisa na eloko. But na connaissance peut-être ya corona ezo sala bo ezo zongsa me ya Nzambe bazo sala forte bazala na. Mais so oye nanga na chapitre 19, oyoka déclaration ya Job na verset 25. Alobi boye. Pois eu sei. Nanga avancer na verset mais na avancer après nanga soit ka premier pacte on a pas comprendre un peu quelle que soit crise ezalaki mais Job ayebaki solution na ye et que uta wapi po na ko s'en sortir na crise azana. Bien mettons na kata crise. Obi place ni to bimela. Obi place ni solution ko yela.
Mais tu as dit que tango Yesu a na nzoto te mais Job azaki na révélation. C'est comme ça le Bible. Pour je sais que o meu défenseur vive, habiter à vivre, mais vive. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. A kozalate, azalakite, mais aza. C'est comme ça que Job a lobi aza na bomoy. Mosiko linangai azalina ngana yebi. C'est ça le terme, c'est ça le mot vraiment pardon. O eza essentiel, eza clé. La période de crise. Il faut yeba solution e uta wapi. Eza wapi, efandi wapi. Eza na nini. Job même abungisa kibana. Abungisi biloko nzoto na ye komi lokola eloko mususu. Malobi loko moko nga na yebi solution nga azana bomo. Et na lina yebi sa solution na yo azana bomo. Omoni na suka makambo yo même obungisi biloko obungisi nyonso okomi soki ndenge nini ozo bandengo bandela te. Job alobi boye mon fin. Donc biloko e bandi esilaka. Donc na suka ya makambo yo ye akotelama moto ya suka akokota likambo na ngai. Elle vira me défendre aki na terra na lola te. Awa na mabele place toza na ba crise pato okuta na ba situation nyonso. Ye akotelama po akota likambo na yo. Amen. Yayo nazo bena yayo. Atelama po akota likambo na yo. Crise o ebangisa yo te. Même Nzamba permettre Satan à toucher. Même Nzamba permettre situation comme ndenge ko koma crise e bangisa yo te. Na linyo yeba ndenge Job ayebaki. Bato ba yebi te na période de crise, bangana mpa ko loba na bio finga Nzambe okufa. Mais lokola yo yebi o finga Nzambe te. Oko condamner pe Nzambe te. Oko pesa pe Nzambe faute te. Mokolo ba Nzambe zwa lokumu. Na yebi même nzoto na ngai komi poso. Même mikuwa na ngai komi transparent. Même situation na ngai komi ndenge ko koma. Mais na yebi défenseur na ngai za na bomo. Bamusu ba Yesu na bamusu ba kufa. Bamusu ba tikala na ekulusu na catholique. Mais abiso ase comme ko la misatu. Azana bomo. Azana bomo. Azana bomo. À côté là. Na suka ya makambo nyonso a tela. Ko banga note. Zona okimia. A tela. Akota likambo na yo. Akota pe likambo na yo. Talo boko na tolo. Répétez malobo. Nazala kosambu to sala mulaite. Répétez malo. Yo zananga mosusu talo boko na tolo. Répétez maloba oyo. Atako crise oyo eza makasi. Nazopesa yo Nzambe merci. Po crise oyo ebandaki. Crise oyo pe ekosila. Ene loko ebanda te sans esila. Kaka yo Nzambe oyo banda te osila kapete. Na telemi lokola Job. Pena lobby. Répétez na maloba oyo. Na yebi. Mobundeli nanga asana bomoy. Na suka ya krizo oyo. Akotelama. Akobundela ngai. Awa na mabele. Pe lokumu ekozala ya ye.
na kombo na Yesu. Amen. Nzambe na ngai apambola yo. Tokokutana na troisième session si nzamba permettre biso. Poto lobi la troisième partie ya crise oyo be ya thème oyo nzambe aza oyo amimonisaka na tango ya ba crise. Nzambe na ngai apambola yo. Apambola yo. Apambola yo. Azali na bomoi atelemaka moto asuka na nyonso oyo baloba anezali ya solo Nzambe nanga azali na bomoi Nzambe nanga azali na bomoi atelemaka moto asuka na nyonso oyo baloba anezali ya solo Nzambe nanga azali na bomo. Nafukami natomboli miso epai na nkolo oyo mongisi na ngai na ntango ya pasi. Kali ebulu na kufa ya opesi na bomoi katikati na moto olongisi ngai Yawe Sabaote olopesi ngai longa na tato la monene na bombo na ngai na kati na molili na kobelela Yesu minda bombo ya kakolumisa ngai tango bato balini na moima moto na bombe na boyaki ngai tandimiko bimisa ngai soki bato bazali kozela ngai mpona kufe mosikoli na ngai ya kotelema moto asuka Nzambe nanga azali na bomoi atelemaka moto asuka na nyonso oyo baloba ezali ya solo Nzambe nanga azali na bomoi. Gloire à toi Jésus.